Amen libota, amen libota ya mokili mobimba, ah, toza na direct deuxième séquence. Donc tomeki ko changer endroit mpona tomeka ko lancer oyo eza live na biso. Eh, cette fois-ci tomeki kozwa temps deuxième séquence pour ke bomona ndenge nini toza kosala salongo na kati na parquet ya grande instance ya Lodja. Précisément na territoire ya Lodja, boyoki kombo na province ya Sankuru, toza toujours en pleine salongo, toza kozwa mwa ba quelques séquences mpona kolakisa bato ke non tozo kotikala pamba te, tozo komemisa Yawe à travers salongo. No boza komona ndenge nini salongo eza kosalama. Mwa quelques séquences pour que non bato ba comprendre que non awa mpe totikalaka libre te, tomekaka mpe kosala salongo pour que bato ba comprendre que non toza mpe na dia, meme diapason na bato nyonso. Amen mokili mo amen. Ekoti nata so ekoti.